Je me demande ba prophète des nations. Hein, ya Denis, Nzambe alongoli temps wana. Ya Denis Les. Non non. Wana. Ya Nzondo. Hein, babiloko boye eleka epai na ye, tomona aleki boye, ah, Nzambe ayebisaki ye, alobi, mais silence total. Prophète Denis Les alobi ke amonaki coronavirus yango te, oseka. Non non non, te, tout ça émission, papa. Oh là là. Te po non non, tout ça émission, pardon. Amonaki yango te ndeni? Bandeko mingi bazo se poser question, bafaisait des miracles bakei wapi? Vraiment. Boya bozwa tikotak, miracle ya tikotak. Ekelibela. Devant coronavirus, pasteur ye moko azomibatela, azose confiner, azose protéger. Ojise bozala na Nzambe to bozala na Nzambe te, papa? Kaka mpona Où coronavirus. sont allés les faiseurs des miracles? C'est ça justement, eza mpo bato bacomprendre Tikotak. ke babiloko ebele oyo bato balobaka o nga nde nasalaka boye, o nga nde nabikisaka, moto abikisa eza Yesu. Soki ezalaki ke toale na bafaiseur de miracle aso nde esili. C'est pour dire ke Nzambe aotalisa libota, Nzambe aotalisa Afrique, Nzambe aotalisa monde entier, moto abikisaka eza Yesu Masiya. Eza pasteur te, eza prophète te, eza apôtre te, eza docteur te. Otuna oui, Nzambe asiliki. Ok, Nzambe là ozomona te ke maloba na yo, pasteur, ezokende de pair na oyo ya Kofi, oyo ayemi na nzembo na ye euti kobima ya coronavirus. Alobi ke Nzambe asiliki, bapasteur bakoki te. Na nzembo wana azomeka mpe kocritiquer bino bapasteur suite à comportement na etambo na bino. Alobi Nzambe asili, ezokende de pair na maloba. Bon, personnellement, nalandi mpe nzembo wana te, mais je crois que comme tout citoyen, il peut aussi donner son avis, parce que il faut tout accepter qu'il y a à boire et à manger dans ma ya ki pasteur au lelo. Trop des escrocs, trop des aventuriers, trop de personnes qui prennent la place de Dieu. Oyo bando pesa ba impression que yende. Yango moni elo même na, non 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 non. Nous ne voulons pas parler pour na koloba na sentiment que mutu alobi, non. Mais ba o ba utoloba, ba pesi date, non. Mais c'est honteux. Dire aux gens que maladie esila lobi et eza koboma bato. Yo obi esila les 30, les 29, esili te. Dis-moi, est-ce que Nzambe mutu alobela, est-ce que sentiment non quoi? Toloba te po mukina besoin mutu aloba. Mais toloba parce que Dieu a dit. Nzambe aloba na retard te, Nzambe aloba na avance te, au moment opportun. La Bible dit: il fait chaque chose belle à son temps. C'est que ba oyo babutaka koloba, Nzambe alobaki te. Je crois bien. Ok, merci beaucoup. Parce que Dieu ne peut pas se contredire. Comment Nzambe apesi na ba date, apesi na ba heure, apesi na ba jour? Na kati ya Bible, il y a beaucoup d'histoires oyo Nzambe apesi ya ba heure et esalama na ba heure wana fixe. Bien-aimé dans le Seigneur, un grand merci na bino nyonso bozolanda biso de partout. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na toya kolobaki Nzambe boye, tokwaye wapi na masa azosalela biso. Bien-aimé dans le Seigneur, le mal ne triomphe jamais. Merci na pasteur Feza Misi à la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, Mafilo Mokwa ya Motema Bibenze de Homo depuis Londres, na mama Gisèle Lokelo Motema, papa Emmanuel na Boston, des frères Papi Kongenda. Nzambe alola amona yo. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na toya kolobaki Nzambe boye, tokwaye wapi? Le mal ne triomphe jamais. Bien aimé dans le Seigneur, na miso ya lelo toza na mingi ya koloba, toza na mingi ya kosolola. Bien aimé, bozala toujours connecté. Bien aimé, rien que la vérité, lelo eyambi nani? Tomoni baprophétie na mboka na biso ebimi mingi. Bien aimé, tomoni coronavirus ekoti na mboka na biso, bandeko bazokufa mboka na biso. Juste à présent, bien aimé, premier pays est reporté confinement. Bien aimé dans le Seigneur, mesure nini leta azozwa? Bandeko balelaki, leta azwi bamesure boye na boye. Leta azosenga ke non, neti bokono oyo ekoteli biso na mboka, il faut kosukola maboko en tout moment. Mais mai yango mpe leta azokata na ye mai, mai ezobima te, tokosukola maboko ndenge nini na mboka na biso? Bien aimé, eza na bandeko mosusu ame na bagrand hôpitaux, bien aimé dans le Seigneur, bazokufa na bokono oyo, bien aimé dans le Seigneur, par manque ya bamachine ya respiratoire. Bien aimé dans le Seigneur, tokosuka wapi na makambo oyo ndenge ezokende? Un grand pays comme la RDC, bien-aimé dans le Seigneur, na ba hôpitaux oyo eza na mboka na biso, ba machine ya respiratoire eza te. Na ville de Kinshasa, il paraîtrait que toza kaka na 30 machines ya respiratoire. Baprophétie ebimi, bapasteur balobi koto mpe musicien moko ya mokili ameki koyemba na banzembo na nkombo ya Koffi Olomide, alobi bokono oyo esukisi mayele ya bapasteur, bapasteur bakoki te. Totubela, tomekosola ya mwa mingi na émission ya lelo. Boza toujours connecté, tozali na apôtre Basile oyo ke boyebi ye très bien. Shalom, apôtre. Shalom, papa Alvin. Shalom, libota na Nzambe. Shalom, bandeko nyonso bazwa occasion ya kolanda biso lelo. Apôtre Basile, tokoti na mozindo ya masolo na biso. Coronavirus ekoti na mboka, ebandaki na Chine, lelo epanzani na monde mobimba. Apôtre Basile, oza mosali na Nzambe, eloko nini okoloba? Bon, napesi bandeko nyonso mbote, napesaki déjà mbote. Naosenga bandeko bana na biso lelo très bien, parce que papa Levine, il faudrait dire que l'heure eza vraiment grave. Nzambe azosonner alarme moko ya makasi, Nzambe azointerpeller motu par rapport à ce qui se passe. Eloko il faut bato bacomprendre eza nini? Peu importe direction likambo ye, mais maître de temps et de circonstances ezali Nzambe. Peu importe place likambo euteli, mais il faudrait que les gens comprennent que so likambo ekomi, c'est que Nzambe apermettre yango, euta na ye, euta na ye te. Mais biso, en tant qu'enfant de Dieu, en tant qu'homme de Dieu, il faut se poser seulement question: mais pourquoi Dieu a permis cela? Est-ce que ezali likambo moko eye par hasard? Est-ce que ezali balobbying ya monde? Est-ce que eza bapuissant ya monde nde baorganiser yango? Est-ce que eza Satana? Mais si Dieu l'a permis comme ça, mais pourquoi? Et à mon avis, en tant qu'un homme de Dieu, je dis aux enfants de Dieu, je dis aux athées, je dis à tous ceux-là qui ne croient pas que Jésus-Christ est Seigneur et Sauveur, que Nzambe azo interpeller mutu na kati ya mamba coronavirus. Dieu est en train d'attirer l'attention de l'homme à comprendre que tu n'es pas le maître de tout. Il y a un maître qui habite les cieux, ou un jour a décider et que nous sommes prendre fin et esuka directement. Voilà un peu na ebande déjà, on a compris cette impression par rapport à coronavirus. Coronavirus, l'homme de Dieu, esukisi mokili. Badocteur bazokoka te, science bakomi na bango na suka. Bapasteur babimaki, va même pasteur moko ya Nigérian, moko ya Bukavu, bapasteur mingi balobaki ke coronavirus ezosila na mwa oyo ya mars, mais tokoti na avril, komo ya coronavirus ezocontinuer ka ezobomaka. Au juste, bayokaki Nzambe bien te, to basalelaki na bango bonzoto, to oyo elobaki kati na bango ezalaki badémon? Bon, papa Lvino, omoni ndeti na question wana, nazwi bato ebele oyo batindeli nga baaudio na bavideo: "Papa, tel prophète", na cité bakomba bato te, "tel prophète abi ke le 29 ekosila." Mosu alobi botya mai, mosu alobi boye. Moi, eloko ezosala mpasi eza que jusqu'à ce niveau, il y a quand même des gens oyo baoprétendre komaîtriser situation, oyo baopesa bana Nzambe impression ke bango nde baa na maîtrise ya situation, or que ce n'est pas ça. Eloko tokotutela tolo eza ke nous avons un Dieu tout puissant. Je crois que na minute oyo, faut libota na Nzambe nyonso batuta tolo. Nous avons un Dieu tout puissant oyo akomaîtriser situation, et non bato bapesa impression ke baa na maîtrise ya situation. Nzambe asoli na nga boye, basala boye. Et puis nazalaki estomaqué ntango motu mosusu ba ekomela même na chef de l'État, mais moto yango abe ekomela chef de l'État, tokomi ti lelo, maladi esili te. Si je peux répondre na makambo wana, eza ke eyesala mpasi ke tini makambo ekomi, bato baokufa, mais il y a quand même des gens, soi-disant hommes de Dieu, oyo baoprétendre ke bango baa na maîtrise ya situation, ke bango Nzambe azosola na bango, bango Nzambe aolobela bango, pendant ke makambo nyonso bazopesa bato eyesalama te. Lelo baka eyebakisama na monde entier. Lelo même na RDC na biso, nauti kolanda, tokomi so na 100 et combien de cas. Ce n'est pas que attaque un homme de Dieu, nazolinga na renforcer maladie ou quoi, non, mais but na nga eza natalisa bato ke na minute oyo Nzambe moto aza na contrôle ya situation oyo, eke libota na Nzambe, il faut bacomprendre ke eloko tokosala ya bien eza kaka tozonga na sa makolo ya Nzambe et non pas Ah, bozonga na sama, ok. Oui. Vas-y. Tozonga na sa makolo ya Nzambe et non pas to se laisser emporter, parce que omoni mopepo, Yesu aloba nini? Abaki plusieurs faux prophètes s'élèveront, et c'est ce que nous sommes en train de voir aujourd'hui. Il y a tellement beaucoup de prophètes, il y a tellement beaucoup de voyances, il y a tellement beaucoup de ainsi dit l'Éternel. Oyo libota na Nzambe eyeba te, mais nani azoloba? Botya mai lelo, baka ebakisami, botya mungwa ebakisami, bose prosterner, baka esili te. Mais sikoyo na nyonso tu wana, il faut bato bacomprendre seulement ke papa Alvin, to wana tande tozonga na makolo ya Nzambe. Ah, bozonga, c'est que bozo reconnaître, hein, quand même que bobungaki nzela. Non, question ya reconnaître te ke tobungai nzela, mais question ya reconnaître ke oyo Nzambe alobaki na makomi ne ekomi okokisama. Ekomi okokisama. Oui. To eza fimbu ya Nzambe nde apesi bino punition? Oui, c'est ça. Non, soki eza kaka biso te, efrappe monde entier. Soki ezalaki efrappe bapasteur autrement. Kasi mokili no tomoni awa na moma Oui, banoe. c'est ça justement. Masumu eleki. Bible ezoba ke Nzambe a regretté, hein, Dieu regrette d'avoir créé l'homme, a regretté et aye kopunir. Eloko olobi wana, c'est très important. Je crois que olobi eloko moko important oyo Nzambe aregretté. Mais papa Alvin, tokoloba nini lelo? Lelo na oyo nyonso tokomomona, moto akocoucher na nyama. Tokomi na mondo mobali ya moto azalaka te, mwasi ya moto aza te. Tokomi na mondo tina beto lisolo, mwana mwasi okesa mariage lobi, mais ana makangu lelo. Mwana mwasi okesa mariage, azokende kosala mariage, mais temps oyo bazwaka mpo bake kosala ye suki, tout ça, ake kocoucher na mobali mosusu, asisi na mobali wana, ayeba asisi na salon, bake, mais mobali mosusu moto akokende obala ye. Ta société tokomi nango lelo. Je crois que eloko olobi wana, Nzambe asiliki, oui, toa na moment oyo il faut Nzambe asilika, parce que nakoyo epengeli wo moko. Ah. Ma oui. Nzambe asilila, okoki épingler eloko nini avant na poser Oui, question? donc Nzambe asiliki na sens ke mabe nde esalaki ke déluge eya na ntango ya Noe. Mabe nde esalaki ke Nzambe atinda moto na ntango ya Sodome na Gomore. Mabe nde esalaki ke mabe eya na ntango ya David. Mabe mpe yango esali ke makambo eya lelo. En tout cas, makambo oyo ya lelo, kata Nzambe ok, papa, olobi ke tozonge na makolo ya Nzambe. Nzambe Mabe asiliki. Ebendaki mabe na ntango ya Noe, ebendaki déluge na ntango ya Noe. Mabe Nzambe asiliki. Oui, Nzambe asiliki. Ok, Nzambe là ozomona te ke maloba na yo, pasteur, ezokende de pair na oyo ya Kofi, oyo ayemi na nzembo na ye euti kobima ya coronavirus. Alobi ke Nzambe asiliki, bapasteur bakoki te. Na nzembo wana azomeka mpe kocritiquer bino bapasteur suite à comportement na bino, etambo na bino. Alobi Nzambe asiliki, ezokende de pair na maloba Bon, na ye. personnellement, nalandi mpe nzembo wana te, mais je crois que comme tout citoyen, il peut aussi donner son avis, parce que il faut tout accepter qu'il y a à boire et à manger dans makambo ya kipasteur oyo lelo. Trop des escrocs, trop des aventuriers, trop de personnes qui prennent la place de Dieu. Oyo bando pesa ba impression que yende yango moni elo même na auto condamner siko. Il y a des gens qui ont bon ba pesa impression que bon ba na contrôle la situation. OK, ce n'est pas ça. Likambo so bato bakomo kufa na pasteur, na prophète, na évangéliste, na apôtre, biso nyonso faut tofukama nde to to esa Nzambe ayoka mawa. Et ce n'est pas que un groupe de gens, parce que dans mambaki pasteur, oh, il y a eu beaucoup de choses. Et Nzambe pas besoin interpeller bato par rapport ya makambo nyonso ele, quand même par rapport ya ba bâtiment, que les gens comprennent que mutu aza na kati ya mabe atikango. Lelo ba église eza wapi? Eza te lelo. Lelo makambo nyonso wana eza. Je crois que par rapport ya avis ya Kofi ya Olomide. Ndeko Kofi Olomide, je crois que c'est un citoyen congolais oyo aza libre ya remettre avis na ye. Mais lo mosu na ngai na tirer attention, merci Seigneur, eza nini? Eza ke koloba bapasteur basuki, c'est grave, parce que nayebi te, un homme de Dieu qui se respecte ne dit jamais, non seulement qui se respecte, mais nous les Alobi ke pasteurs. Oyo esukisi bakonzi, esukisi bapasteur, coronavirus esukisi tout le monde. Nzambe aya kokata likambo yango. Koloba esukisi bapasteur, c'est grave, parce que Bakoki te quand même. Oui, c'est ça justement, parce que Devant coronavirus. Bapasteur tolobaka te ke biso tobikisaka. Oh, prophète Malem, devant Mais coronavirus, tous les pasteurs, tous les prophètes. Baza te, bazomona te, porte disparu. Oui, baoyo balobaka ke boya bokozwa. Bon, vas-y, bapasteur. Bapasteur, toloba jamais ke ngai nabikisaka, non. Moi, j'ai toujours dit aux gens, ngai nasambelaka. Bosamba oyo eza viens, viens voir, yaka ozwa libala, yaka miyo mwana ekolimwa na bapublicité tozomona, papa. Bakoka batamboli miso emoni, mais devant coronavirus bazosalela yango publicité te ke babikisa yango. Non, yango nayebi te. Les gens, il faut bacomprendre ke Nzambe arécupérer makambo nde na maboko. Na miniti eza likambo ya pasteur te, ya prophète te, évangéliste te, eza likambo ya Nzambe. Aomema motu nyonso na repentance. Nzambe azo interpeller motu nyonso. Nzambe azolinga attirer attention ya bato ke la fin du monde existe. Il y aura un moment comme ça, biloko nyonso ekoma inutilisable. Babiloko oyo toomona, bamapangu, bandako, bamituka, tokosalela yango te. Il arrivera un temps comme ça. Mais j'aimerais dire, par rapport ya kosukisa bapasteur, eza un peu grave na sens que neti moi, je suis un homme de Dieu. Quand je prêche les gens, quand je prie pour les gens, nayebisaka bato toujours ke moto abikisaka ya Nzambe. Ngai na osambela mpo na yo, mais lobiko eya na maboko ya Yesu Masiya. Je crois que na miti neti biso bapasteur, nous sommes rassurés vraiment tant qu'un homme de Dieu, et je dis aux enfants de Dieu, nous sommes rassurés. Pourquoi? Parce que tozosambela Jéhovah Nissi, tozosambela Jéhovah Sabaoth, tozosambela Nzambe abikisa maladie nyonso eza coronavirus. Yango wana omoni toza rassuré, toza sécurisé. Même ya baconfinement na kati ya Bible ezali, la Bible a parlé de confinement. Tout le monde lelo. Donc moi, je dis aux gens, ce n'est pas que le pasteur basuki, mais le problème qui est là, c'est que les gens doivent comprendre que et comme tant tout tout en tolo que ba pasteur ba te Nzambe mo ana bon mo et qui ana maîtrise la situation. Tala ndeti boye. Ba scientifique ya monde entier ti lelo baosala barecherche mpo na likambo eyeboma bato, mais baokozwa solution te. Mais nous sommes, je suis persuadé et convaincu, so Nzambe alobi likambo moko, coronavirus esila mbala moko. Et c'est ce que nous faisons. Tobondela butu moi, tosengama Nzambe, tolela mpona bapeuple français, bapeuple américain, tozolela mpona babelge, tozolela mpona baespagnol, tozolela mpona bapeuple nyonso, tozolela mpona baitalien, peuple nyonso baza frappé. Tosengama wa Nzambe, même mpona biso bapeuple africain, tozoyesa Nzambe akitama ne de manière à ce que mopepe oyo esila. Et nous sommes persuadés et convaincus que moko Nzambe aloba ekoki esila directement. Voilà, papa. Ekoki, ekosila directement, l'homme de Dieu. Mais question bandomi bazo se poser, l'homme de Dieu, baoyo bazolanda biso, baprophète des nations bazoloba lisusu te. Baprophète des nations bakei wapi? Mais baprophète de omoni ere oyo, hein? L'heure oyo nde siko eyebanaka qui est un enfant de Dieu, nani abandaki koprétendre, nani azalaki nani, oloba te. Nzambe, eloko coronavirus eye, avertissement moko epesi te. Aucun prophète atika koleka na te mpe alobaki non, maladie moko boye koya, épidémie moko boye koya na komi ya coronavirus. C'est que boyoka Nzambe to bayoka? Non, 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 non. Papa Alvin, mon problème eza boye. La Bible dit: Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Par là, olingi oloba nini? Par là, nena alobake d'une manière comme d'une autre, Dieu avait parlé. Avait parlé? Oui. Comment? Oyebi problème na biso eza nini? Naloba eloko, problème na biso eza ke moto alinga Nzambe ayebise ke jour tel, na heure tel, coronavirus, virus moko ya. Non, Dieu ne parle pas comme ça. Et même si Nzambe alobaki yango boye te na baprophète moko, mais c'est dans la Bible. Bible obi na ntango ya suka bokomona baguerre, bokomona bapeste, bokomona bamaladie. Et motu mwana Nzambe nyonso atangaka Bible abanga, mwana Nzambe oyo nyonso atangaka Bible atambola na bokebi chaque jour, parce que toyebi te makambo oyo ekomami na Bible esalama journée. Et lelo ndeti be coronavirus esalami brusquement. Nzambe, Dieu n'est pas obligé de parler, il n'est pas obligé. Oyebi, ntango bato mosusu basita baattribut ya Nzambe, ba Dieu est souverain, bato bacomprendra te. Dieu n'est pas obligé de parler, Dieu n'est pas obligé de révéler quelque chose. Il y a un grand prophète na kombo ya, je crois, soki il y a un grand prophète lokola Élisée, akokaki koloba, alobi mwana mwasi wana akufeli mwana, mais Nzambe alobi na ngai eloko te. Dieu nous parle. Nous sommes des voyants. Dieu nous parle, Dieu nous fait montrer les choses. Mais devant ba évidence ya boye, nous recourons à la parole de Dieu. Topesa Nzambe merci. Soki alobaki na ser X te, soki alobaki na Y te, mais du moins c'est prévu dans sa parole. Mark, Luc azoloba ngo, abi tomona bapeste, tomona bamaladie ya ndenge na ndenge, yango tovivre lelo. Mais siko oyo eza ère ya bagrand prophète te, non. Oyo eza ère ya baprophète des nations te, te, ère oyo te. Non, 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 oyo eza ère ya bagrand prophète, ya baprophète des nations te. Oyo eza ntango ya Bible, époque to wana, eza époque ya Noé. Oyo eza temps ya Bible. Makambo Nzambe alobaki na makomi nde eyekokisama. Parce que so ezalaki bongo te, nde prophète mwasi abimi, acalmer situation. Mais c'est que temps ya Noé, quand même, il a fallu que Nzambe a épargné partie mobo, soit que bamboka mobo to continent mobo, mais frappé partout, l'homme de Dieu. Non, so efrappé partout, mais etiki nga na yo, non, biso toza épargné. Soki efrappé partout, mais etiki nga, etiki yo, etiki ndeko na biso ya réalisateur, etiki bato nyonso. Donc il y a quand même un reste oyo Nzambe a préservé bango. Mais nous devons comprendre que oyo eza ntango ya bagrand prophète te, oyo eza ntango ya baprophète des nations to nga prophète X, nga prophète Y. Je crois que makambo, il faut interpeller mpe peuple ya Nzambe, il faut interpeller baorgueilleux nyonso to wana, bato nyonso bakota na basimba Bible, mais bayebi ke na nsima na bango Satana nde aza. Hey. Mais oui, justement, il faut bacomprendre que Nzambe awa interpeller moko na moko, aotese que nous sommes des mortels. À surprendre bango. Oui, à surprendre mutu nyonso, basoi-disant baprétentieux wana, bato bapesa impression, baexhibitionniste wana, bato bapesa impression ke bango nde oyebi. Tokoma oki na danger moko ya culte à personnalité. Il y a des gens qui passaient comme des dieux dans la télé, devant les gens, devant tout le monde, comme si ke bango nde babikisaka, bango nde bakangola. Mais na makambo oyo, nani akotelema? Imaginez badiagnostic oyo nyonso bato bapesi: oh, le 31, coronavirus est aussi là, le 2 est aussi là, mais ti lelo ezali. Donc moi, je dis aux gens: mais pourquoi tout ça? Makambo eza na maboko ya maître. Eya lokola na mboka, oyebi, makambo ya baeglise esambela te, banini, bakangi babar, biloko nyonso. Est ce que oyebi ke so gouverneur moto alobaki yango, elingai eza na impact boye te? Mais c'est parce que c'est le président de la République, le chef de l'État, le garant de la nation alobi. Donc moto aodiscute aza te, parce que kuna recours eza te. Eza lokola coronavirus oyo, situation eza na maboko ya maître ye moko. Yo prophète outa oloba nini? Motu moko akopesa impression lelo qu'il a la maîtrise des choses, non. Makambo ezongi na makolo ya Nzambe. Eloko tokosala eza to se prosterner. Basantu, ntango bamaladi ekotaki, ntango baproblème eyaki, bakende gauche droite te, bafukamaki. Eli afukamaki, Abraham afukamaki, Abraham osambela mpo na Lot. Mais jusqu'à présent, solution ezomonaka te. Non, solution ezali, papa. C'est normal, Kofi Olomide alobaki oyo esukisi bapasteur. Te, esukisi te. Nous sommes en train de prier. Même ata ntango babwakaki, non, même ntango babwakaki Shadrach, Meshach, Abednego na kati ya moto, Nzambe abimisa bango directement te. Bazalaki na kati kuna, mais ils ont transformé la fournaise de feu ardente, batransformaki yango na louange, na kati ya louange, na kati ya adoration wana. Bible obi babwaki trois personnes, mais bakomi quatre personnes, et la quatrième personne avait il ressemblait à la figure des fils de l'homme. Donc cela signifie que nous sommes en train de prier, nous sommes en train de chercher Dieu, nous sommes dans la louange. Au moins bamoment oyo babeza baconfinement, moto abima te, nous, nous prenons cela comme baretraite, comme bamoment fort ya communion, comme bamoment fort ya prière. Et nous croyons, ensemble avec tous les peuples de Dieu, ensemble avec tous les hommes de Dieu, nous croyons que nous avons un Dieu tout puissant oyo aza na maîtrise mpe ana contrôle ya surtout et que Nzambe akontrôle coronavirus oyo. Vraiment, voilà. Merci beaucoup, apôtre Basile. Je me demande, prophète des nations. Hein, y a Denis, Nzambe alongoli temps wana. Il y a Denis Les. Non. Wana. Nzondo. Hein, babiloko boye eleka epa na ye, tomona aleki boye, ah, Nzambe ayebisaki ye, alobi, mais silence total. Prophète Denis Les alobi ke amonaki coronavirus yango te, oseka. Non, te, tout ça émission, papa. Oh là là. Te po, non, tout ça émission, pardon. Amonaki yango te ndeni po yo obi ye abi amonaki te. Est ce que ye abi amonaki te? Non. Mais te te te, ye moke mokalikana te. Mais bandomi bazo se poser question: bafaisait des miracles, bakei wapi? Vraiment. Boya bozwa tikotak, miracle ya tikotak. Ekelibela. Devant coronavirus, pasteur ye moko azomibatela, azose confiner, azose protéger. Ojise bozala na Nzambe to bozala na Nzambe te, papa? Ah, yo ozotambo déjà, ozobanga, ozotambola yo. Bamesure d'hygiène ezaka mpona coronavirus. Moke moke otie. Te, bamesure d'hygiène ezaka mpona coronavirus. Où sont allés les faiseurs des miracles? C'est ça justement, eza mpo bato bacomprendre ke babiloko ebele oyo bato balobaka: o nga nde nasalaka boye, o nga nde nabikisaka, moto abikisa eza Yesu. Soki ezalaki ke toale na bafaiseur de miracle aso nde esili. C'est pour dire ke Nzambe aotalisa libota, Nzambe aotalisa Afrique, Nzambe aotalisa monde entier: moto abikisaka eza Yesu Masiya. Eza pasteur te, eza prophète te, eza apôtre te, eza docteur te. Otunanga sikoyo question: pasteur aza nani? Apôtre aza nani? Prophète aza nani? Ce sont des canaux. Ce sont des canaux oyo Nzambe alekaka mpo acommuniquer guérison, acommuniquer miracle wana, mais en réalité ils sont rien. Ce sont des mortels lokola yo, lokola nga, lokola motu nyonso, mais eza kaka bamoyen Nzambe alekaka. Et non, ekóma nde tokoma okenda baculte ya personnalité: nga nde nazala X, nga nde nazala Y. Mais enaobondela Nzambe, totala so coronavirus esili, bato bozala na langage nini? Soki bato baloba bayebaki yo, so bato baloba ngai na ngai nasisa yango, so bato balobaka ngai napesi ye prophétie wana, on ne sait jamais. Mais en tant qu'un homme de Dieu, nous continuons notre chemin avec le Seigneur. Est ce que bavrai basali ya Nzambe nde mona baeli, baélysée, bapaul baza na mboka na biso? Mais Bible répondre yo. Eli abi: «Je suis resté seul.» Nzambe abi: «Non, non, je me suis réservé 7000 prophètes qui n'ont pas fléchi les genoux devant Baal.» Papa Alvin, omoni, il faut ocomprendre eloko. Nzambe nde omona Nzambe boye, Nzambe azalaka toujours na baoyo aye. La Bible dit: «Les solides fondements posés par Dieu restent debout.» Les solides fondements posés par Dieu restent debout. Peu importe les aléas, peu importe les conditions, peu importe les situations, Nzambe azalaka toujours na baoyo aye. Oyo ye moko amaîtrisaka bango, oyo ye moko abatela bango. E bato wana bafléchisaka jamais genou, bafléchisaka te liboso ya Baal, bafléchisaka te liboso ya banzambe ya mokili oyo, nzambe ya matérialisme, nzambe ya makambo nyonso ekomi lelo. Non, papa, biso otali mokili lelo, omonake makambo esame na ntango ya Noé esama lelo na sens ya méchanceté des hommes. Est ce que oyebi ke eya na mokolo moko te elekaka sans koyoka ke babomi motu moko na coin moko ya monde kuna? Na etamboli na bino mabe ya bapasteur? Non, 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 non. Olingi oloba nini? Botambolaka bien, bandeko bazolanda o. Te, koloba etamboli mabe ya bapasteur eza mpenza grave. Grave comment? Eza grave na sens que nous avons des faux, nous avons aussi des vrais. Là, on ne peut pas en discuter. Nous avons des hommes et des femmes que le diable a donné des moyens et il leur a aussi remis la Bible. La Bible a dit: il était compté parmi nous, mais il n'était pas des nôtres. Judas était compté parmi les disciples, mais Judas n'était pas un vrai disciple. C'est comme aujourd'hui aussi, qu'il y a des gens, il y a, pardon, des hommes qui se font appeler comme des hommes de Dieu, des ministres, des prophètes, des pasteurs, de tout ça. Mais en réalité, ils ne le sont pas. Toza na bango. Oyebi ke lelo tokolamuka, eya na ntongo moko teleka sans koyoka babomi motu moko quelque part. Et puis omona makambo eza grave. Eza nini? Omona ta mosusu bakeboma motu ndeti biso na Kinshasa, omona kuluna abomi motu moko kuna. Bolanda abomi epwani mpo azwaka telefone ne moko, eloko no moko osimbi na maboko. Mais omoni kaka bana mo babimeli oyo babipesa yango so mpo boyi bastation bastation machette, pardon, okufi kaka wana. Eza mokolo moko te elekaka sans que to vivre badégradation ba morale. Oyebi neti lelo, oyebi eloko moko bato baotire attention nango te? Oyebi ke baindustrie ya pornographie ekomomata na monde. Lobi elai drogue, mais lelo tokomi na baproxénétiste. Bato bakomo promouvoir, bato bakomo banaliser sexe, bato bakomo ozwa moto, bakomo faire dégrader moralement. E babiloko wana nyonso, mes frères et sœurs, ekoattirer kaka na Nzambe na kati ya mokili. Nde bomoni baphénomène oyo nyonso, nde bomoni baphénomène oyo nyonso. Towana baespèce animale oyo ekomo disparaître lelo, towana baréchauffement climatique e toyobakisa susu na pandémie oyo ya coronavirus oyo eza komenacer monde entier, ezo intimider motu nyonso, roi, reine, député, nani, tout ça. Motu nyonso aobanga eloko, mais Nzambe azo avertir bato. Oyebi, monde to atteindre dégradation morale moko sans ke nalobela même prostitution, sans ke nalobela immoralité, perversion ekomi lelo na monde. So otali bato, omona mpenza ke de plus en plus moto aoperdre image ya Nzambe na kati na ye. De plus en plus les fils de l'homme akoya kala mingi te. Merci beaucoup, apôtre Bazi. Mpo na yo, coronavirus eza un démon to eza nini? Non, partant déjà du mot, bon, omoni, ekozala mpe démon, parce que partant du mot coronavirus, babi aza en forme ya couronne. Ekoki kozala mpe démon? Oui. Oza na précision te, molimo ezalakisi yo te? Non, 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 non. Oza mosala na Nzambe. Eya même pas molimo alakisanga, mais naopesa badémonstration. Babi ezali aa na forme ya couronne oyo bascientifique bapesi biso. Or nous savons très bien que couronne ezali eloko oyo bapesaka motu nyonso, soit mokonzi, soit moto asali trophée, soit eloko moko. E na kati ya signification prophétique, tocomprendre ke na kati ya makambo oyo nyonso, le monde des ténèbres Le monde des ténèbres est en train de couronner, de chapeauter quelque chose. Mais ce que nyonso wana na sans contrôle wana ya Nzambe ye moko. So Nzambe apermettre makambo boye eya. Nzambe azo interpeller humanité. Nzambe azo interpeller papa Alvin. Oyebi lelo lolendo ya moto esali nini? Ekwei na mai. Moto apekisi avion etambola te, moto apekisi chef de l'État mo avoyage te, mais tala likolo, baavion elekaka lisusu te. Eke wapi? Basite naotala na New York lobi, baolakisa basite nyonso esalaka esalaka beauté, esalaka splendeur ya ville wana New York, ezali inaccessible na basite nyonso ya monde. Lelo même football, bachampionnat bafootball ya bani eza reporté lelo. C'est-à-dire, Dieu est en train de réduire l'orgueil de l'homme. Lolendo nyonso moto atya na biloko, atya na mituka, atya na bandako, atya na makambo nyonso, eza wapi lelo? Lelo même martyr na biso wana eza wana, mais okesani kuna, il y a la maladie. Dieu est en train de réduire l'orgueil de l'homme et de faire comprendre à l'homme que tu es nul. Soki Nzambe abukaki tour de Babel, lelo Nzambe a détruit l'autre, mais azo interpellé moto. Moi, je crois que c'est un message pour les athées, pour les incrédules, même pour les enfants de Dieu, va comprendre que mokili oyo, nous sommes des étrangers et des passagers sur la terre et que biloko nyonso eleka ya motu eza moto agane âme na ye, parce que niveau mokili ekomi, papa Alvin, tookende na niveau moko monde, niveau tokomi nango lelo, des fois ezalaka so ovandi obi, mais moto aoke wapi? Où sont les armes nucléaires? Où est passée l'armée la plus puissante au monde? Où nyonso wana, babiloko wana nyonso wapi yango lelo? Ekomi inefficace. Et soki virus erendre biloko wana nyonso inefficace, ebongo koya mwana moto, ebongo lola, ebongo koya mwana moto, ebongo lola? Parce que na lola explication eza te. Oloba te ke ngai na bando osambela te mpo na pasteur, na ndo osambela te mpo na prophète, na ndo osambela te mpo na boye. Non, je crois il faut changer même conception ya bato par rapport kozwela biloko ya mokili. Beaucoup de gens, elikya na bango makasi na bango ezalaki na bilamba, na bandako, na bamituka na bango. Moto mosusu ava na ndako, abengana, abengana na ndako. Mais tant coronavirus eya na bato ya mbongo ebele bakoti na se ya mabele e monde entier eyelela, eyelela Manu di Bangu lelo, un grand artiste planétaire, mais akufi. Il a beaucoup d'argent, ana bamérite ebele na monde. Apôtre, Oui. bando bazolanda biso, tomoni baprophétie oyo ke prophète ya Bukavu oyo aprophétisaki, oyo ya Nigeria, oyo balobi ke ekosila, mais nini yango ezosila te? Au juste eza nini? Non. Réaction na eza si par on rapport va à toutes omoni ces prophéties. Babiloko wana ya baprofession yango, omoni babiloko naolo nazo interpellé bana Nzambe, bazala panique te, bacéder na panique te, mpe bazala emporté à tout vent de doctrine te. Nde Bible elobi, na bamoment bacrise boye, baprophète babimaka ebele, mais ndenge babaki, les solides fondements posés par Dieu restent debout. Ya oyo ya Nzambe ya solo batikalaka kaka na kati ya makomi. Papa Alvin, biso mosala na biso ya Bible, parce que bato wana nyonso bapesi badiagnostic wana ti lelo oyo, moto asambeli boye, ngai nakota jeûne na 3 jours, ngai nakota jeûne na 4 jours, Nzambe ayebisi nga boye, oyo akosala yango te. Nalandi me mosusu abi, oyo Nzambe abi, oyo akosala yango te, akopunir. Ah, punition na ya coronavirus esili te, yo esu na punition na yo. Papa, Nzambe nini wana? Nzambe nini Oyo wana? Akosala nini te? Oyo apesi baorientation moko, abi oyo akosala yango te, Nzambe apunir. Nayebi te soki opermettre natanga verset biblique moko na sepele. Nayebi te soki opesanga nzela wana nakotanga. Mais tu auras tout le temps pendant moment ya exhortation na. Non, verset biblique à moi. Ok, vas-y. La Bible dit ceci. Lévitique chapitre 20, verset 20. La Bible dit: si un homme couche avec sa tante, il a découvert la nudité de son oncle, ils porteront la peine de leur péché, ils mourront sans enfant. Si un homme prend la femme de son frère, c'est une impureté, il a découvert la nudité de son frère, ils seront sans enfant. Oui, bien, non, on place wana. Bastérilité mosusu bato baolela lelo eza dia bamabe. Il y a des hommes et des femmes oyo babima ou bien bakusha na bandeko na bango. Mosusu azwa, mosusu azwa mwasi ya grand frère na ye. E Bible ezoloba nini? Bato wana bakokufa sans enfant. Papa, mokili ekomi na mabe moko oyo bato baosala lelo, ezali, c'est très difficile. Mais moi, je dis, par rapport à baprophétie nyonso eyeleka lelo, nazo attire libota na Nzambe, bazala emporté te, totikala na se ya makolo ya Nzambe. Tozala porte ni na gauche ni na droite, parce que baprophétie wana nyonso ti lelo, ata moko ekokisami eza te. Eza kaka Nzambe ayebisi nga esila le 23, le 23 eleki. Nzambe ayebisi nga le 30 esila, le 30 eleki. Nzambe ayebisi nga le 2, Nzambe ayebisi nga le 31 bato basala boye, mais ekokende wapi? Bazoyoka na bango Nzambe te. Mais papa, heure oyo eza heure oyo eza heure ya repentance. Heure oyo eza heure libota na Nzambe akomp to wana ntango ya repentance. Ata nga so nabeti mabolongo na nga na ndako, na chambre na nga, na osambela, nayebisa Nzambe elo mosusu te: yoka mawa. Peuple de Dieu, homme de Dieu, toana besoin tosenga mawa Nzambe en tant que des sacrificateurs, en tant que bato Nzambe apesi sacerdoce. Heure oyo eza heure mutu nyonso alata toge na ye, asenga, alata tunique, asenga mawa Nzambe, et non pas bato baopesa impression ya komaîtriser. Surtout bato baokufa na monde entier, ya sérieux papa, bato baoperdre baplus cher na bango. C'est très compliqué. Babiloko ya boye, motu na baprophétie, c'est tellement compliqué. Parce que entre nous, neti bango balobi, bayo nayebi te soki ke baselelaki, bayokaki Nzambe to te, ekokisami te. Coronavirus yango ezokontinue kaka, bandeko bazokufa. Sikoyo neti ke bacollègue na basali na Nzambe, baprophète oyo basakoli sakoli ke ezosila, bapesi na badate, mais ezosila kaka te. C'est entre nous maintenant. Sikoyo neti yo oyoka Nzambe, Nzambe alobi ne esila to esila te, to date ezali oyo ke Nzambe atali soki esila date tel? Na kati ya mabondeli, le Seigneur m'a révélé et m'a convaincu: omoni mopepe nyonso esala nini? Eoleka. Elekaka. Soki non, ntango ntango Baninga bapesa ye badate. Mais c'est ça justement, ekokisami te. Non, ntango Nzambe abeki Yesu aya, apesa biso date? Non. Ntango Nzambe abiki Yesu aya, apesa biso date? Je n'ai pas besoin ya opesa date. Moi, mon problème, c'est la foi. Je crois et je communique cela à tous les peuples de Dieu. Dieu a dit, Dieu m'a parlé. Il m'a dit, moi, misusu mpe baye. Esila. Esila. Oui. Ba oyo mpe bayaki liboso na yo, baprophétisaki ke ezosele na mars. Non, non, non. Bapesi na badate, mais esili te. Bango balobi ke Nzambe ayebisi bango, alobelaki bango. Yo mpo oyeke Nzambe alobeli yo, Nzambe nini akoloba sans précision, papa? Non, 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 il faut que Esila bientôt, mais quand? Il y a question moko se poser: Jésus-Christ revient bientôt, mais quand? Si Dieu a parlé, akosala yango. Pour le moment, bande baa na posa ke ya ni solution. Non, non, mais solution. Toza na posa ke mosala Nzambe moko abima, apesa peuple solution. Baoyo bandimela Nzambe te, bandimake ya solo Nzambe azalaka, non? Tala, mosala Nzambe asolo ye, la prophétie par excellence, natombola ngo boye, la Bible. Mais na moment kala, ezalaka ke soki problème, peuple ebeleli Nzambe, basala Nzambe, Nzambe alobi, bapesi solution. Na mboka na biso, basala ya Nzambe wana baza te, bavrai serviteur na mboka baza te. L'homme a besoin basatisfaire nini? Besoin de curiosité? Non. Dieu, Dieu est capable de tout, bien. Dieu sûr va faire. Toyebi, nayebi yango. Mais toza na posa nalonga kuta diverbe wana, mais toyebi ke Nzambe aza Nzambe, aza capable ya nyonso. Rien n'est impossible devant l'Éternel notre Dieu. Oyo tondimela, kombo ya coronavirus eza moke ya liboso ya kombo ya Jésus Christ, oyo ezalaki eza élevé au-dessus de tous les noms. Amen. Sikoyo toza nde na posa sikoyo ya basali na Nzambe. Bokomo otya biso badoute mo botondimake na mboka na biso, tous les serviteurs oyo ke bazalaka bamibenga bapasteur, baya na bango neti ke shida na bango, Nzambe ayebi bango te, bayoka na bango Nzambe te. Te. Na bamoma ya kala ezalaki: ah, Elise amati boye, ah, Moïse amati, abeleli Nzambe, alobeli, akiti, apesi peuple solution. Bino, c'est comme si boyoka Nzambe te, bosalela Nzambe na ndenge yango wana. Biso toa na kati ya prière. Boyo na kati ya prière, mais Nzambe alobi nini? Non, non, le problème, c'est que moto wana besoin bapesa date. Non, ça ne fonctionne pas comme ça. Il faut moto manifester foi na ye. Mais papa Alvin, le problème qui est là, c'est que moto wana besoin date. On n'a pas besoin d'une date na moment où il faut moto nyonso amanifester foi. Yango mona Christ abi: est-ce que quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il de la foi sur la terre? Et ça, moment où il faut foi ya bato esala, on n'a pas besoin de ça esi la vendredi. Moment mane ekweyaki bango, tout le monde balakisaki foi na bango. Oui. Moment mane ekweyaki. Mais ola, non, non, man eyale na foi makasi, parce que man eyebanda olala te. Donc so ozwi yango, il faut aussi sango ka jour wana. Mais je te dis, so Nzambe abike moment oyo malembe, baégyptien bazolanda bana Israel, baboma bango liboso ya mer. Ah, très bien. Est ce que bango balakisaki photo? C'était juste une seule personne, mosali na Nzambe oyo kabelelaki Nzambe, Nzambe apesi solution. Oyebi place wana, otouche place très bien. Oyebi peuple nyonso, il y a aussi des païens qui sont là oyo. Nzambe ayebisi bango nini? Nzambe ayebisi bango abi garder silence. Wana otouche place mo bien. Nzambe ayebisi Moïse abi: "Parle aux enfants d'Israël, dis-leur: gardez silence, l'Éternel combattra pour vous, mais vous, gardez silence." Bavanda kimia. Omona moment oyo towana besoin ya oloba te. Où sont les vrais serviteurs de Dieu? C'est ça justement. Où sont partis les faiseurs des miracles, les prophètes des nations? C'est que boyoka na bino Nzambe te, boza na Nzambe te. Lokola mosali ya Nzambe solo nana besoin naloba te. Ero la Bible dit: "Gardez silence, l'Éternel combattra pour vous." Biso problème na biso ya mabolongo eza nde na se tobelela oyo asala oyo. Ndeko wana ayembaki abi yango wana totomboli maboko likolo. Donc ero eza maboko eza nde likolo, mabolongo na se. Donc tosengama wa Nzambe kolo libota baokufa, biso tokoka te. Oyo ekomi nde ka na yo. Biso toyebi ke Nzambe akosala, mais toza mpe na mposa ke mosala na Nzambe moko abima, parce que baprofesseur kuti kobima oyo Nzambe alobi, on dirait ke bayokani na bango Nzambe te, parce que soki Nzambe alobi, ezala situation ndeni ekokokisama. Babimi bimi na badate, ekokisami te. Bapesi badate. Sikoyo yo ye mpe tozotuna, basala Nzambe oyo bayoka Nzambe bazali? Dieu n'a pas besoin. Paul. Dieu n'a pas besoin. Comme ba Samuel. Mais c'est ça justement. Élisée, ba Élie. Dieu n'a pas besoin de donner une date, non, Dieu n'a pas besoin. Ba date wana nyonso esuki apelelo. Je ne peux pas. Moi, j'ai dit aux enfants de Dieu, voilà, na babiloko ba date wana te. O esila mokobo, o esila mokobo. Yo mpe opesi date te? Non, mais non, pesa date neni? Makambo wana maboko ya maître ye moko. Le maître a dit que esila. Makambo na moment ya nini ya Israel ezalaki mpe neti ke Élisée, nzala ebeti boye na boye, peuple ezosouffrir. Élisée aye alobi, omoni kaka na même époque, na même année oyo. Oyebi histoire yango? Nayebi yango très bien. Abi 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 lobi mape ekokita, bilo nyonso ekita, bolia nani garde ya roi, garde ya roi. Alobi okomona yango, mais olia te. Mais c'est ça justement. Mpe boloba te. C'est ça, nous sommes en train de prier, papa. On ne peut toloba te mpo moto ana besoin ke bapasteur baloba. Non, toloba parce que toyoki Nzambe. Toza na posa to découvrir. Mais c'est ça justement, donnez-nous le temps nécessaire. Nous sommes en train de nous sommes en train de prier, nous sommes en train de prier, papa. Nzambe basalisaki makambo na hâte te. Lobaka noki noki, non. Est ce que oyebi ke so bakei na hôpital, peu importe condition aza, oyebi ke famille bakoza paniquer, bato bakoza paniquer, mais docteur atikaka koza jamais paniquer? Pardon? Non, par là nene alobake en tant que homme de Dieu, je ne suis pas paniqué. Je suis en train de prier parce que nayebi ke maboko ye na maboko, pardon, dossier eye na maboko ya moto. Aza na posa solution pour Mais c'est ça, soza besoin solution, il faut kitisa motema yango na bi te. Nous sommes la femme sunamite, mwana na ye akufi. Élisée liboso ya la femme sunamite, bamemi ye kuna kote mwana azalaki. Élisée apesi aprier Nzambe na ye, apesi solution. Bino bosambela Nzambe nini akopesa solution na moment ya coronavirus? Na minute oyo toza koloba boye, Dieu est en train de donner la solution, parce que il y a aussi des cas oyo bazwaki malade wana oyo Nzambe abikisi bango, qui sont en train de dire merci. Esili to esili te? Non, non, le problème qui est là, c'est quoi? Le problème qui est là, nous gardons notre foi, nous sommes en train de prier. Toloba te parce que toyoki mposa mpona oloba ou bien parce que mokili na besoin ke bapasteur baloba. Non, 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 même pas processus, mais toi na kati ya makolo ya Nzambe, so Nzambe, nous allons passer, nous allons dire à tout le monde que voilà ce que Dieu a dit. Mais nous ne voulons pas parler, non, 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 nous ne voulons pas parler mpona koloba na sentiment ke moto alobi. Non, mais baoyo bauti oloba bapesi date, non, mais c'est honteux dire aux gens que malade esila lobi, eza koboma bato. Yo obi esila le 30, le 29, esili te. Sikoyo dis-moi, est ce que Nzambe moto alobelaki yo? Est ce que sentiment no quoi? Toloba te mpo mokili na besoin moto aloba, mais toloba parce que Dieu a dit. Nzambe aloba na retard te, Nzambe aloba na avance te, au moment opportun. La Bible dit: "Il fait chaque chose belle à son temps." C'est que baoyo bautaka koloba, Nzambe alobaki te. Je crois bien. Ok, merci beaucoup. Parce que Dieu ne peut pas se contredire. Comment Nzambe apesi na ba date, apesi na ba heure, apesi na ba jour? Na kati ya Bible, il y a beaucoup d'histoires où Nzambe apesi ya ba heure. Et esalama na ba heure wana fixe. Merci beaucoup. La Bible dit: "La jeune fille deviendra enceinte, il enfantera un fils." Marie ayeba mobali te, abota mwana. Mais qu'est-ce qui se passe que Nzambe apesa date esalama te? Mais ekomaka. Merci beaucoup, apôtre Basile, d'être venu. C'est la fin de notre émission. On a le temps. Il y a moins d'exhortation pendant 10 minutes. Papa. Et puis aussi ici, au prier pe bandeko oyo. Merci beaucoup. Ok. Natikeli le plateau. Ok. Shalom peuple de Dieu, shalom la grande famille, que Dieu vous bénisse abondamment. Ngolu Nzambe vraiment ezali na bino, c'est votre humble serviteur apôtre Basile Mukengwa, plus 243 89 69 16 721. Là c'est notre contact. Avant na banda nangi na sambela et puis na toujours moi petite exhortation par rapport à ce qui se passe dans le monde. Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob, na pesi merci, na béni moment oyo exhortation, na béni mutu nyonso azwi opportunité ya kolanda biso na nzela ya média. Pambola ye, zala guérison, zala solution, zala miracle ya bato nyonso bazosouffrir na ntango oyo, na nkombo esi tolobi amen. Bandeko, avant na banda, nazocompatir na bafamille ya monde entier oyo baperdre bandeko na bango, oyo operdre yaya, operdre leki, operdre nani. Naza kocompatir na yo. Nzambe alola atya kimia na motema no, atya kimia na kati ya makanisi na yo. Naza kocompatir na peuple français, américain, italien, na bamboka nyonso, tous les pays qui sont touchés par cette pandémie, tous les pays qui sont visités par cette pandémie. Nous compatissons avec eux et nous demandons à ce que la grâce de Dieu vienne dans leur vie, comble leur cœur dans le nom puissant de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ. Bien aimé, dans des moments comme ça, on ne peut pas rester indifférent face à tout ce qui se passe na mokili mobimba oyo tozomona. Et en tant qu'homme de Dieu, en tant qu'enfant de Dieu, il faut mpe tosala mosala na biso lokola basentinelle, totirer attention ya libota na Nzambe, totirer attention na moto ozoyoka biso par rapport ya tout ce qui se passe. Toyeba tokómi na tani libota na Nzambe, tant tokómi nango eza temps moko il faut mwana Nzambe nyonso acomprendre ke Nzambe azotire attention na biso na makambo oyo eza koleka lelo. Na otanga verset moko awa na mokanda Matthieu 25. Yoka Matthieu 25 ndenge Bible elobi. La Bible dit ceci, Matthieu chapitre 25, la Bible dit, la Bible, Matthieu chapitre 24, verset 37, Matthieu 24, 37, je lis au nom de Jésus. La Bible dit: Ce qui arriva du temps de Noé arrivera de même à l'avènement du Fils de l'homme, car dans les jours qui précédaient le déluge, les hommes mangeaient et buvaient, se mariaient et mariaient leurs enfants jusqu'au jour où Noé entra dans l'arche. Et ils ne se doutèrent de rien jusqu'à ce que le déluge vienne les emporter tous. Il en fera de même à l'avènement du Fils de l'homme. Alors, voilà, nasuka na wana. Yesu alobi: ce qui arriva au temps de Noé arrivera à l'avènement du Fils de l'homme. Bien aimé, ici j'aimerais seulement dire que toza na époque à Noé. Mais grâce na biso ezali parce que le Seigneur nous a prévenu. Le Seigneur nous a donné des signes. Le Seigneur Nkolo atalisa biso makambo, apesa biso basigne. Beaucoup de gens baokanisaka efalaki Nzambe apesa bajour, apesa baheure, apesa badate, alobaka événement boye ekosalama, ekowuta boye, ekobandela boye. Non, la, Job nous dit: Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Dieu n'est pas obligé de parler comme un homme. Dieu n'est pas obligé de communiquer comme un homme. Dieu a sa manière, Dieu a sa façon de parler. Et si les hommes s'attachent à lui, so bato bakoti na kati ya dimension ya prière, je crois que c'est simple. Mais de toutes les façons, peu importe la manière où Dieu parle, apermettra toujours na apesaka toujours moto occasion na opportunité na acomprendre eloko nini Nzambe alinga aloba. Bien aimé dans le Seigneur, moment toza nango, il faut esunga yo mon frère, esungo ma sœur, obongola motema, esungo mon frère, ma sœur, otika vie wana. Na ye lokola préfet de discipline te, non, na ye mpe osambisa bino te, mais na ye nde nasunga yo parce que naza mpe kaka neti yo. Mais na ye Nzambe asunga mokili, niveau mokili ekomi lelo. Oyebi période oyo précédaki déluge, qu'est-ce qui s'est passé? La Bible dit: l'Éternel Dieu s'est repenti d'avoir créé l'homme parce que les pensées de l'homme se tournaient toujours vers le mal à cause de sa méchanceté. Lelo mokili eza rempli na méchanceté. C'est presque chaque jour ka babomi mutu moko quelque part. C'est presque chaque jour baassassine mutu quelque part. C'est presque chaque jour innocent moko akokufa. Omona lelo mutu azoboma moninga ne mutu mpo na mbongo ne moko, mpo na ndako ne moko atongi. Lelo bolala, bolamuki boye, biso na ville ya Kinshasa, kuluna abomi motu moko. Olanda abomi ye nini? Mpo abotele telefone. Abomi ye nini? Mpo abotole mbongo ya ye moko. La méchanceté ekomi na niveau moko oyo niveau ekomi nango lelo e niveau ekomi na ntango ya Noe. Yango ebenda ekanda Nzambe na mokili ya Noe. Et je crois que makambo wana mpe ebendaka na Nzambe na mokili ya lelo parce que méchanceté de l'homme ekomi koatteindre niveau moko. La méchanceté de l'homme. À part la méchanceté de l'homme, toi, na, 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 na problème autre, tozobenga la dégradation morale. Mais bien aimé dans le Seigneur, déjà sotali vinde et kende, vous comprenez que mutu azo perdre de plus en plus l'image de Dieu en lui. Et mutu azo azo mikokanisa lokola na nyama. Même ba valeur morale oyo mutu aza nango ekomi ko se perdre. Oso otali etamboli ya bato, so otali comportement, otali caractère ya bato, ozo comprendre que non, il y a quelque chose qui ne va pas. La dégradation morale. Tokoma vivre na monde moko, respect ya basacré eza te, respect ya nudité eza te. Donc bolumbu ekomi eloko moko jeté dans la rue, oyo motu nyonso presque. Donc ekomi eloko moko, c'est partout. Eza so eloko ya soni te. Toyebi même bamama na biso, bakoko na biso, eza même mpo omona sous-vêtement ya mwana mwasi, c'est compliqué. Mpo omona sous-culotte ya mwana mobali, omona. Mais ce n'est pas comme ça. Eza makambo tokutaka na bandeko ya basi te, même na bana mibali, partout. Donc c'est la dégradation morale. Société comme na niveau tokomi na société, mobali ya moto aza te, mwasi ya moto aza te, motu bo aza te. Tala ntango baconfinement oyo bazoyesa bato nini? Hey, bapapa bazongi na bandako, bapapa bazongi na bandako, cela signifie babimaki kobima na, cela signifie bazwaki bamakango. Voilà mokili place ekomi, voilà place tokomisi mokili lelo. E babiloko wana nde esalaki ke ebenda kanda ya Nzambe. Bien aimé, la dégradation morale. Lelo totala na ba Facebook, na ba YouTube, na ba réseaux sociaux, presque totala ndenge moto azocoucher na nyama. La Bible dit: tu ne coucheras pas avec un animal comme on couche avec un homme, c'est de l'abomination. Moto akoma coucher na soso, moto akocoucher na cheval, moto azocoucher na nyoka, moto azocoucher na nyoka. Bandeko, tokomi wapi? Sans que tolobela pédophilie, homosexualité. Lelo bagouvernement ya monde, beaucoup de gouvernement ya monde esigna loi wana sur l'homosexualité et adopta babiloko wana nyonso. Esalaka ekanda Nzambe ya na kati ya mokili. Sans tolobela la prostitution. Lobi ezalaki batrafiquant ya drogue, lobi ezalaki batrafiquant ya badrogue, ya bacocaïne, mais lelo tokomi na baproxénétiste. E baindustrie ya pornographie komi ozwa ela ya makasi, eza na Afrique, eza na États-Unis, eza na Europe, partout na monde. Tokomi na baindustrie ya bato oyo bazotya bamoyen, bazomiser bamoyen na bango nyonso mpona kotika bato ni. Et, mais bien aimé dans le Seigneur, quand nous regardons toutes ces choses, nous comprenons que le Fils de l'homme n'est pas très loin. Mon frère, ma soeur, place olanda ngai, bongisa vie. Zwa ba moment confinement oyo, zwa moment pandémie oyo, comprendre que c'est la patience de Dieu, comprendre que c'est l'amour de Dieu oyo esali ke okufa te na kati ya bato nyonso. Mais Dieu est en train de t'interpeller pour comprendre que tout ce que nous voyons ici, c'est rien. Omoni, omoi biloko ya mokili, importance nango eza quand tu es en bonne santé, importance nango eza quand tu marches bien. Mais une fois le corps est terrassé par la maladie, tu trouveras que c'est rien. Wapi mituka ya cher? Wapi mapangu? Yango wana omoni oteya motu moko olandanga très bien. Liaka na Nzambe, salela Nzambe. Ce que Dieu te donne eza kaka te mpo epanzana na kati ya bar, epanzana na kati ya baboîte, mpo ekendaka na bafutilité, non, mais ekoservir yo mpe mpo ekoki mpe kozala investi na kati ya mosala ya Nzambe wana. Mon frère, ma sœur, la dégradation morale, la perversion, place mokili ekomi lelo. La Bible dit ce qui arriva au temps de Noé. Na ntango ya Noé, bato babosana Nzambe. Nde mpe esalama lelo, nde mpe mokili na biso lelo ekomi. C'est comme si les gens n'ont pas la conscience de Dieu. Et au nom de la liberté oyo moto alingi asala makambo ndenge alingi, yango tomona makambo oyo nyonso. Au nom de la liberté oyo moto alingi asala makambo lokola Caïn, c'est-à-dire asala makambo moto atuna ye te, asala makambo moto alobela eloko te. Au nom makambo wana nyonso, nde lelo tokóma na makambo oyo. Lelo moto ana besoin abala moninga ni mobali, moto aloba te. Moto ana besoin abala mbwa. Natali image moko, bazocélébrer mariage ya mwana mwasi moko na mbwa. Et tout ça au nom de la liberté. La Bible dit ce qui arriva au temps de Noé. Na ntango ya Noé, bato babosana conscience ya Nzambe, bato babosana que Dieu existe. Bien aimé, je parle à quelqu'un, je m'adresse à une personne. Tu dois comprendre qu'il y a un Dieu qui existe. Nous ne sommes pas les produits du hasard, nous ne sommes pas les produits d'un accident, mais il y a un Dieu qui nous sommes les produits. Nous, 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 nous sommes créés à l'image et à la ressemblance de notre Dieu et que Nzambe akela biso aozela quelque chose euta epa na biso. Lelo, réalité wana ya ntango ya Noé ezonga lelo oyo. Mokili ebosani Nzambe, mokili bato babosani réalité ya éternité, bato babosani réalité ya que vie eza na ebandeli, eya mpe na suka. Moto akomo vivre, c'est comme si sans que tolobela babiloko nyonso ezoleka lelo. Omona moto mosusu amipasola banzoto. La Bible dit: notre corps est le temple du Saint-Esprit. Mais nini tozosala na nzoto lelo? Lelo tokomi na chirurgie plastique. Oyo mwana mobali azomikomisa mwasi, mwana mobali ake baopérer, balongoli. Bien aimé, non, c'est malheureux. Mon frère, ma sœur, si tu auras l'occasion de me suivre par cette émission, accepte Jésus-Christ comme ton Seigneur et ton Sauveur personnel et ton âme sera sauvée. Accepte le Seigneur Jésus. La Bible dit: Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné, qu'il a envoyé son Fils unique, afin que quiconque croit à lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Tout comme dans le monde autre, moi, moi, c'est qui va opérer. Akomi mwana mobali, mwana mobali ake baopérer, akomi mwana mwasi, batie ye poitrine, batie ye organe génital masculin ou bien selon que aza mwana mwasi, féminin selon que aza mwana mobali. Baopérer, batie ye baorgane génital, akomi achanger nature, achanger sexe. Bien aimé, toyebisa Nzambe makambo, tokoexpliquer yango ndeni? E naza persuadé mpe convaincu, ata na ntango ya baNoé mabe esalamaki, ata na ntango ya baSodome Gomore mabe esalamaki, mais nakomi na impression que mabe ya lelo eleki, mpo na ndimi te que bato atanga ya Sodome na Gomore, bato atanga Noé bachangeaka basexe lelo. Bien aimé dans le Seigneur, accepte Jésus. Naza na mingi te mpona oloba na oke succès. Accepte Jésus Christ comme ton Seigneur et ton Sauveur personnel. Mon frère, ma sœur, yo moto osambelaka, bongisa etamboli no na Nzambe, bongisa vie de prière. Biloko ya mokili etikalaka nango. Si Dieu te donne, soki Nzambe asungi yo, salela mbongo wana, salela bozwi wana mpo efaire avancer royaume. Ekocontribuer na évangélisation, ekolesa mpe baorphelin, ekolesa mpe badélaissé, ekoservir mpe mpona koaménager mosala Nzambe. E non etindo na vie wana. Tala place mokili ekomi lelo. Wapi baarme nucléaire? Wapi baavion nyonso ya minene wana? Wapi baarmée ba la plus puissante au monde? Wapi bamakambo nyonso oyo moto atutela nango tolo? Devant cette pandémie, makambo wana nyonso ekomi inefficace, esala eloko te. C'est pour dire quoi? Eloko eleki molimo ya moto eza te. La Bible dit: le rachat de leur âme est cher. Je crois que par na exhortation ya moke, Nzambe aosunga frère moko, aosunga sœur moko, aosunga mama moko, aosunga papa moko acomprendre heure tokomi nango eza heure ya prière. Na oyebisa libota na Nzambe, tocéder na baprophétie te, tocéder na babiloko te. O Nzambe ayebisinga bato basala 3 jours, Nzambe ayebisinga bato basala 2 jours. Non, toa na heure ya mabolongo na se, maboko likolo, repentance. Toa na temps tosenga mawa Nzambe, toa na temps tosenga bolingo ya Nzambe, toa na temps Nzambe ayoka mokili mawa. Nzambe ayoka yo mawa, ayoka nga mawa, ayoka bato nyonso mawa. Nzambe akitisa mawa nde na monde entier, parce que mabe eleki, masumu eleki. Nzambe ayoka biso mawa, toza bato ya masumu. Ntango naloba Nzambe ayoka biso mawa, na ngambo na kati, Nzambe ayokela mokili mawa, Nzambe ayokela bato mawa. Ndeko, todépasser baborne. L'homme a dépassé des limites, l'homme a atteindre bamoment moko oyo ntango mosusu na ntango ya Noé esalamaka te boye, oyo ntango mosusu na ntango ya Noé ekóma na moment oyo te. Elibota na Nzambe, bandeko, tozonga na makolo ya Nzambe, tozonga na tozonga tolikelo ya Nzambe. Zwa bamoment oyo ya baconfinement oyo, zwa bamoment oyo babi moto atambola te, zwa yango bamoment moko ya kobongisa mpe relation na yo. Soki Nzambe apermettre te maladie wana ezwa yo mpe na déclare na nkombo Yesu, esimbo te. Partout place oza, yo moto olandi nga, esimba yo te, esimba bana no te, esimba mwasi no te, mobali no te, ndeko no te, esimba bango te au nom de Jésus. Mais so Nzambe apermettre te esimba yo, c'est parce que Nzambe ana besoin ozala le prochain candidat du ciel. Et je crois que eza bolingo mpe grâce à Nzambe. Voilà un peu le p Que Dieu nous a donné pour vous communiquer par rapport à tout ce qui se passe dans le monde. La Bible dit: les solides fondements posés par Dieu restent debout. Koza paniquer na ba prophétie te. Koza paniquer te que prophète bo alobi, apôtre bo alobi, Y bo alobi, non. Moment oyo nango ya moment ya tomikotisa nde na samba kola Nzambe. Nayi nasambela, natika ndeko moko na prière. Nayi nasambela, natika mama moko, papa moko, libota moko baolanda nga na kati ya ndako, na famille, naotika bino na prière. Ndenge Moïse ayebisa bana Israel batya makila na porte, nde na nzela prière oyo makila na Yesu ya na porte ya ndako na yo, eya na porte ya vie ya bana no, eya na porte ya vie ya mwasi, ya mobali, ya bandeko no, partout place baza na monde, eke eloko moko te mabe esimba bango na nkombo ya Yesu. Okosalaka acte ya foi place ozali, ozwi maboko no, tieka na direction na nga, je vais prier pour toi. Nous allons nous unir dans la prière. Place yo oza, place nga naza, tosangana kaka na kati ya prière et que Nzambe amona losambo oyo, abatela yo, aprotéger yo. Je crois que combat lelo eza kaka coronavirus te. Toza mpe na baréalité ebele na kati ya bafamille, toza mpe na baréalité ebele na kati ya bafoyer, mais na nzela prière oyo Nzambe akutana nango, na nzela prière oyo Nzambe azala wana, adéfendre cause na yo, adéfendre famille na yo na kombo na Yesu Masiya. Je crois que na ba numéro na biso ya plus 243 89 69 16 721, tozala na WhatsApp na biso, eza polele. Benga biso, ozwa biso, tozwa temps osola ya osambela mpono ya otika biso na prière, okota mpe na bachaîne de prière na biso. Je crois que Dieu te bénira. Nous allons prier. Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac et de Jacob, nazotika libota no ya monde entier, nazotika bandeko na nga bacongolais, nazotika bandeko na nga baafricain, nazotika libota mobima ya monde entier, baaméricain, baeuropéen, baasiatique, baaustralien, nazotika bango na se ya loboko na yo, Kolo. Na ntango oyo le monde est menacé par cette pandémie de coronavirus, naosenga obatela baoyo ya yo, naosenga oprotéger baoyo ya yo au nom de Jésus Christ. Na déclare na nkombo ya Yesu, ndenge Moïse atiaki makila, ndenge Moïse ayebisi bana Israel batya makila na baporte na bango mpo l'ange de la mort afrappe bango te, na nkombo na Yesu, en tant qu'un homme de Dieu, natie mpe makila Yesu na porte ya ndako no, natie mpe makila Yesu na vie ya bana no, ya mwasi na yo, ya mobali na yo, ya bafrère no, eke eloko moko te ekosimbama na moment na menace oyo, na pandémie oyo ya coronavirus, au nom de Jésus Christ. La Bible dit: quand l'ennemi viendra comme un fleuve, l'ennemi le mettra en fuite. En tant qu'un homme de Dieu, nabengani mopepe oyo, nabengani pandémie oyo, emona yo te, emona bana no te, emona famille no te, au nom de Jésus. Et puis nazo écraser réalité ya famille, ya malédiction, ya condamnation, ya envoûtement, ya célibat oyo ezolingi compliqué vie no, nazokwesa yango ekende mosika au nom de Jésus Christ. Je te bénis matériellement, je te bénis financièrement, je te bénis spirituellement, je bénis tes projets et je déclare au nom de Jésus que laisse que cette pandémie eleka na kombo na Yesu Masiya, eke kimia na Nzambe ekota na kati ya monde au nom de Jésus. Amen. Tika Nzambe alola apambola biso, apambola papa Alvin, apambola réalisateur na biso, apambola yo mpe moto olandi biso. Numéro na biso eza plus 243 89 69 16 721. WhatsApp na biso ezalaka polele. Benga biso, tozwa temps ya koaider yo na prière, ya kosambela mpo na yo. Que mon Dieu vous bénisse.